Bapomba so bapomba nuance déplique. Déplique aza musicien te. Déplique azalaki joueur lokola Vesai. Déplique aza musicien te, akomi musicien nde mpo batie bo couleur, alanda leti fe Fally te. Boya pomba nuance, biso toomona musique. Yozolanda ye mpo bapesa batekela banzembo wana. Nasomba nzembo te, naza ya na bango, bayebi nga na musique ya ntongo. Nga nayebi bango, bango ba bajoueur, ba bamusicien te. Même vie oyo so azwa bango, azwa bango mpona bacouleur, ayeba lokola Fally, zwa ye, sala boye te. Nga nayembi, omona nga patron na nga nakenda seye, akabelanga 2000 balles. Masta na yo te, patron na yo, mpo boyemba esika moko esi. Non, toyemba esika moko, mais ye aza lokola grand frère, fo tosolaka bien. Ye aza grand frère, azwa vie liboso na 17 ans wana. Nga nao na nguluma ntango mosusu bino nabotami, namoni mutu na yo Fabro aza na ba aza na faillite ya bamusicien, nango no epole ye po nga ya le roi de la forêt. Nga abimisaka bamusicien na bamusicien mosusu baa na mboka, nabenga bango, bamata babalniere, bazoya. Non, omoni bango te, to baoya awa, baoya awa, na forme bango na kati oyo basuki na basalon, na ti bango babiloko matoi, na forme bango bu poudre nini. Alors Bonjour balandi ya émission na biso Poele Poele na kati ya Isaac News TV. Balandi ya Julia la Charmante, botikala toujours fidèle na kati ya Isaac News TV. Na Isaac News TV, bainfo ya bia, bamakambo ya biaka nde nalobaka na bino. Merci na baabonné na biso, vraiment botikala scotché, branché na Isaac News TV, bozala toujours fidèle. Baoyo nao bas'abonner te, soki otombe na video na biso mbala liboso, en tout cas s'abonner, s'abonner na kati ya Isaac News TV nde makambo. Donc lelo vraiment na plateau na nga naza nga moko te. Lelo toa vraiment na Petit Ngiama. Nayebi ntango nalobi da komba Petit Ngiama, ebele baza déjà étonné. Abengi vie na biso papa formidable Petit Ngiama. Reste à découvrir avec vous. Toleka déjà Platine Luka ofongola déjà invité na nga. Bonjour ya Ngiama. Ouais, bonjour Mandala, Julie Mandala. Yeah. Bonne santé. Ouais, santé kitoko vraiment, taka ndozo mona ngari naza. Santé kitoko. Elenge omona yo, et puis merci na ndenge répondre d'abord l'invitation na nga mpona lelo. Ouais, merci à trop. Biso to ba star, ba star esengaka bon. Moni soki ba chroniqueuse bazobenga yo, faut opesaka présence parce que bino nde bosalaka biso ebele ebele. Lelo bazobunga, bazo basu te ke ba bajournaliste na bachroniqueur, bachroniqueuse, bango tout basalaka effort ke bastar bamona na bilili, parce que TV eza radio te, TV eza radio te. Santé mpe eza kitoko, donc nyonso eza kitoko. Balandi ya Inews TV bamoni yo, vraiment nayebi ke baza déjà ya kosepela komona yo, vraiment eza elengi kotala yo boye ya Ngiama, ya Ngiama. Et pourtant toyebi papa formidable, eh, le roi de la forêt. Toyebi te ya Ngiama no eza ya ndenge nini, oza idole na ye to ndeni? Non, nga naza mwana oyo le roi de la forêt abokoli na kati ya palais, donc na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Nazala na Maison Mère wana, nayaki na Maison Mère etaki palais na nga mpo nga papa na nga le roi de la forêt naza idole na ye. Après naza musicien na ye ti lelo, nazala na Maison Mère malgré tout. Nayebika biso bamusicien tozalaka trop lokoso, so okomi na mwa posa, okutana mwa bato mo wana mwa balare. Bon, balare vraiment nde tolobaka wana na ndenge ya mabe te. Bato bazonga basoutenir yo. Neza na bato na nga, bachéri be baza wana, bashili ya osongi ya mbeli, baza ebele. Ah, se na muchini, mais ozosoutenir biso, bastevi Kazadi bazosoutenir nga, balobi non, se na muchini Petit Wera yo lokola na formidable bapesaki chance te, tika biso topesa yo chance na ndenge ya visibilité, mais ezalaka na kati ya Maison Mère. Nde omoniki na nazwa idée ya kosala single elunge, single ekomi album. Nde naoluka groupe d'accompagnement baaccompagne nga mpo nasala makambo emonana na miso ya bato. Mais naza misi ya Wenge Musica Maison Mère, nazali mwana le roi de la forêt. Yango na bai non, mpo lelo lelo bapetit ebele babima ebele. Omona bapetit intel o ngai petit intel, ngai petit intel o ngai petit Wemba o ngai petit Kester. Emo mpe abeteli mpe Kester te, adevie kaka akoti o ngai mpe petit Kester, ngai mpe petit Wemba, ngai mpe petit Wendo, ngai mpe petit eloko moko boye. Mpo na nini? Aluka visibilité. Mais ngai naza petit Wera soni ya lokuta te, petit Vangantama, le roi de la forêt oyo eyebi ntango ntango jour asalaka test, papi kakola bi. Ah, mais ve omonaka petit lokola lifanto na yo. Ngai nayebi non, ngai naza nde idéologie ya vie, naza koincarne vie dans son vivant, acomprendre que oui, eza na bapetit moko bakoremplace ye ata aza te, parce que ebele lelo baremplace bakombo ya bato, baleka me epa na bato wana, bato mpe bayibi bango te. Bon. Mais yo mpe na nini, na maison mère toyebi yo te, Na maison mère, clip nini ebimisa yo? Bon, omoni, clip kutu eza nango yo musique te, voix nde visibilité. Voix nga bazwa bavocal na nga ebele neti na Formidable, bavocal na nga eza na kati, 4 vocal. Obwaka no, toyoka ngo nano ke no toconfirme ke yo nde moto oyembango. Ofula masa wana, na ofula masa wana, bango mpe mibenga bavie oyo naza ve na ye wana, nga na ve na ye, oza ve na ngai ya ne nini, mais bayiba bavocal na nga eza. Bayiba, cela veut dire yo bima na yo te mpo toyoka ngo te. Non, nazala wana, nazala wana, nasala makambo wana, me badeviaki eloko moko boye. Mais sikoyo eloko nalingaka papa na nga le roi de la forêt, parce que apesanga mwa avantage moko boye ya koimmortaliser vie ya nkombo na ye nde na partout nakendaka. Nauti bamwanda, bangola, natamboli, nauti Brazzaville, nauti Pointe Noire, nakei Gabon, Libreville, nauti kutu Kenge, hein, que je salue en passant, mon gouverneur Jean-Marie Petit-Petit. Nauti kobeta wana na Kenge, bana ke babi: "Oh, Wera obendeni." Oh, ngai me ngai naza mwana ve le roi de la forêt, aforma nga, aforma nga na nyonso, na idéologie, na koyemba na mamutu, mpo nga nayemba bavoix tout o o intel, nayemba bavoix na bango tout, mais napesa visibilité wana mpona olakisa kaka papa na nga le roi de la forêt ke ngai naza mwana yo. Malgré tout, Wenge Monde à 12 babetanga ba 12 moko boye neti kaka, mais ye moko le roi de la forêt ataka, tali, aseki, abi ya o mwana nake mpe na découvrir makambo nyonso. Petit Wera, ba 12 ans babeta, oseki okoka makambo te. Toloba mpo ba bamusicien baza ebele lelo mpe babimi déjà, bazo toyoka bango, mais yo toyokaka o te. Ba 12 ans babeta, oseki, donc yo oyebeno makambo te. Bon, koyeba makambo te kutu, c'est trop dire. Bamisi kutu baleka wana ebele lokola nayebi te. Bon, mwa ntango bakóma na bango ya te, basala beloko te, hein? Basala beloko te. Nga ku lelo oyo nanga na misi disque te, mais nga na na studio nasali disque na ngai intitulé La vie en cascade, parce que tout le monde mpo koma danger lelo a cascada uta moko. Stevie Kazadi mpe azalaki père na bango, aza na balare, mais ya ode batika o cascade ye mo mpe atie mpe lare te, mais mo acréé sardine na ye, mwa lipa na ye, mwa jus na ye, ake chik otemaki wi chéri be patron. Mais wana totaki patron ki lelo, mais na kala ntango ode chik, est ce que azalaki patron? Ado cascade yango nabetaki dojo la, La vie en cascade, album na nga La vie en cascade, yango no ebimi te. Mais tala bavoyage, nauti Kabinda, Angola, natoki bamboka, nauti ebele. Okende osalaka promotion ya disque na yo. Bon, naosala promotion ya le roi de la forêt, parce que nga naza mwana, naza mwana oyo nazolinga ata lelo akozala te, acomprendre ke eza na motu moko akoremplace yo, motu moko azoka incarne yo ndenge oza en vie. Même en regardant, même ntango ozotala ngo, monaka oui, oh, mais nga aleka na nzela, motu moko abenga bi: "Oh, yo lokola Wera." Mosu oleka: "Oh, yo lokola Wera." Ndo imitaka ye boye. Est ce que bamakambo oyo asala befort wana ya kozala le roi de la forêt, lelo tobenga papa Formidable, est ce que opo ozala capable ya kosala yango? Obimisi mpe bana lokola bahéritier Wata, obimisi bacapuccino, obimiseli biso mpe bafabrigas. Lelo tomoni aa na bakoko lokola babina file, bapatrick Bekam. Est ce que befort wana yo kokoka nde yangi ya makoka? D'ailleurs, na génération na nga, nga nayebi te so na 4e génération, parce que non, nayebi kutu ebimi te, mais na génération na nga moto akoleka nga aza te, parce que ntango ozobaki le roi de la forêt, naza phénomène, naza motu oyo naosala makambo motu wana asali, mosu asala yango plus. Yo oza sur osala plus ke yangiama? Mais nalobi boye, est ce que ozomona papa aboti mwana na ye, alingaki mwana asala makambo moke koleka ye? Non, alingaki mwana oyo fo azala directeur ya banque, mwana yango fo azala maître avocat. Ta mosu ye mwana azala maître avocat te. Mwana yango nani, madame, mwana fo azala nani, mwana fo azala docteur. Yo okomisa bana no docteur na esprit ndenge ye mo le roi de la forêt alobaka abino mokolo le roi de la forêt, le roi de la forêt amona bisanga bike abisi abiyama petit oyo nazomona ye, aza nga eloko nga namona oyo na retina ya kitoko yango alisanga petit omona osentir aza nga mpo namona aza na bagenre na nga, ye kutaki bomwana nango, mais aza mwana wapi? Surtout esika amonaki ngasani mwana cango akoya biso kuna 12 autorisé abike pepe kala atikela bango yombo, babimaka tu te. Mais Petit Ngiama azobima parce que naa na bato ebele baa na nsima na nga, bastevi Kazadi, naa na basheri b, naza na bashili ya osonga mbeli, bave na nga Apocalypse 22, parce que ebele baprêtre oko babokaka oyo badidiki nwani, oyo bamama kere mbele oyo baza bana ntango, mais bamibimisa te parce que baboya. Baboya mpo na nini? Awabe lorango oyo balisi bana ntango. Sikoyo oza sur na ntango kaka yo nde moto bakoyeba, misu bayebi bango te, kaka yo. Ah, bongo neti ntango otangana mpo nayebi na ntango ezaka ngai na Pepe Kale, ve na nga Gejo. Ve Shai Ngenge pa mwana ntango toyoka bavocal ne mpe, donc ebouja mokili epata fort. Te, pardon, vocal eza musique te, pardon. Otangela nga bato wana te, bazo respecte nga na bana, soki kotia bango su na ebandeli, donc c'est pas bien. Yo oboye par rapport à quoi? Parce que ye baza mwana ntango. Kozala mwana ntango, c'est pas dit que okoza mwana ntango okomi danger. Eza na bana ntango ya badabeni supeti, bazali bana ya ntango ya bakati baza. Nga aza mwana ntango moki te, nakomi na Kingasani, otuni naluka Petit Ngiama, moto asala makambo. Ngai nasala test deux fois na maison mère. Ya liboso nasala na terrain ya Saint Paul, esika bafe na sur le roi de la forêt, ntango Pepe Kala dayaka baka kolele kuna, ngai nasalaka test kuna. Deuxième test nasalaka na la samba. Donc soki otangela nga neti vie na nga, otangela nga, nga nayebi ke ya moto bakene, moto mambo ebele, mais courage mpo na ye, parce que ayaki da na maison mère. Vie na nga mpe azopesa makambo, eza bongo, mais na ndenge ya misiki nano nakomi te aforce na ndenge ya BCBG, que je salue en passant, papa chéri moto pamba apesaki bavocal ti bayimbi ye bavocal ebele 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 na bachanson banze mosu ayembi, eza nango ya ye te, eza ya vie na nga se na do. Faut tolobaka vérité, vie na nga azalaki joueur na kala. Vie na nga wana azalaka joueur na kala, koto wana nga na obeta da musique. Vie na nga mpe joueur na ndenge mabele, mais ntango vie na ye aza parolier, bino yo mpe faut koma musicien, nde bakomisa musicien nga, bakomisanga musicien te. Yo okoma na ndenge na musicien, nga nabotama nde musicien. Nauti Kabinda awa, bamusicien bakimi te, toyela bango bape bamusicien na ya groupe d'accompagnement bakimi te. Sikoyo pourquoi ondimaka oimite Wera? Eloko nini vraiment epusaka yo, malgré a papa na yo, oimite ye, ozala loko otala boye Werrason, kotala vraiment boye Werrason? Toyebi te eloko nini epusaka yo ose déguisaka, donc kodéguise, c'est trop dur, kozala lokola ya Noël. Eloko nini vraiment epusaka osepelaka? Ah, eloko moko epai na ye vraiment emarka nganga, fo nazalaka lokola vie wana, ndeti eloko nini? Bon, namona vie wana azalaka phénomène, banda bazalaka bango tout. Bon, nga tellement nga aza mona liboso ya papa na nga na mama na nga, siko nde nazalaka kokola, nazalaka trop badessin, nga nano dessine trop, naodessine, naosalaka boye. Ah, nafandi kaka boye, namoni kaka nasali dessin moko boye, elongo afe Wera ebimi. Natuli bango, na dessine nani? Basenga o odessine Wera. Ngabi, oh, comment nakodessine Wera? Nga dessine kaka mutu oyo te, oyo Wera naye na palin. Vie na biso atali père na nga, que son âme repose en paix, abisi nga, alobi: "Oh, yo moko dessine Wera na bakaye na yo. Wera aza musicien, atangi classe, azosala mamu na ye. Yo moko dessine no bawera place otangaka classe." Ah, nde nafanda kope, nga naza star, naza artiste. Nde soki nabandi comme soki akodesinaka Wera, so nazodesine Wera, nazotekaka na ndenge dessin, nakotekaka Wera. Oh, nabi non, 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 nga nga nakotika Wera boye te, fo nadindama ye ntina suka. Lokola mpe na palin vie mpe badisque ezalaka trop, bapentagone, baseri wana, bawenge, donc azali moto awenge mpe na so moto awenge, trop de wenge. Siko na kati ya wenge, vie azalaka modèle, omona bamasa tu bavie nanga, bashibe mpiana, bablaise bula, bango tu ye alingaka baforme na ye na ndenge na ye. Me nini vie alingi o te, ye alataki bongo parce que elamba wana ezangaki yango, azalaki couleur wana. Oh, nga siko eloko wana donc emarka vie na nga. Nabi te, vie oyo aza modèle, lokola nga mpe naza mona liboso, naza modèle na famille, naza motu oyo nabimi, nasali ba art, donc fo nazala mpe idéologie ya Werrason, parce que lobi akozala te, aza motu lobi akoda ye, bato so bana ah, tokomonaka Werrason sur ndenge nini? Kaka na bafoto. Mais to bazomona ngai petit ne le roi de la forêt, mbamo bazozonga. Ozonga ndeti nini? Baozonga donc kotala vraiment elongi noseki ezaka ya Werrason ka nde nalobi. Elongi, mais na même na baaffaire oyo ave asalaka, bokotala concert ya Mwanda, concert ya Mwanda nabeti na Mwanda, tala baidéologie ya Mwanda wana, omona, tala Kabinda tombe. Donc idéologie ya kofula bamusicien, lelo musicien na nga, petit na ngai bébé chéri, aza pa Fabrigaz. Aza kuna ndeni? Nazo biso ke ngai bando kozwanga bamusicien mpe ngai na kobisa bamusicien avant l'âge. Tala biso ke vie na ngai totangelanga nani? Vie Shai Ngenge. Ozomona neti na âge ya vie wana, na âge na nga boye, est ce que nga na âge nga nomi ndako kobisa bamusicien? Ce que ya kobisa musicien oyo musicien na ye. Oyo oza problème na ye to ndeni? Po toko tromper balandi ya Isaac News te na babonne na biso nyonso to balanda biso vraiment de partout. Yo lobi yo na vie Shai Ngenge eloko te, mais toke tozonga otangaka kombo na ye. Yo tuni nga ke na Ingasani po naleki mpe bato ti. Donc na Ingasani na Tshangu, Njili, Kimbanseke. Eh, yo oboyi ye, oboyi vie Shai. Naboyi ye na ndenge nini? Koboya moto eza te, koboyi moto na vie ne mobima te, parce que akomisa mpe, ah, na miso fongola porte. Ayaki pa papa na nga le roi de la forêt, afongole porte parce que ba porte tozalaki kokanga, nga nakangeli ba porte yango. Non, na ndenge mabe te, totuna nyonso. Est-ce que tala lelo fongola nga porte, moto akanga porte ezalaki nga? Ezalaki nga te. Ake pa vie wera parce que que le roi de la forêt afongolaka ba porte. Même nga nde naza boye. Nabisaki deya papa, naleki ba mission ebele, ezaka oyo ayo te, bamwana ngai. Naleki ba mission ebele, nti baleki nga, ba vie na nga, ba gejo gele na baleki nga. Oh, tozonga na moke petit wera nde olobi ke non na maison ma babetaka o 12. Babetaka o 12 na ba sens nini, ba ndenge nini nde babetaka o 12 wana lelo se retrouver vraiment libanda ya maison mère. Po solo olobi ke non oza tomonako te. Toyebi te 12 yango babetaka na ndenge nini. 12 ezalaki ya koyemba te. Ezalaki 12 ke, ah, wana mwana Kingasani moko boye dia ozala na orchestre oyo te. Oh, mais bazobosa ke Didi Kinwani mwana Kingasani, Tshangu, otali oyo bakele mbele ba Apocalypse 22, oyo bave na ngai Pablo Kitambala, bave na ngai ba Stevie Kazadi, ba bebe, ba Chéri B, bave na ngai Chili ya Osonga Mbeli, bango tout bana Kingasani Tshangu. Mais sikoyo, ntango na tele eloko wana, bamasa na ngai bakadi forme, moto ba forme, abi oh. Babetanga 12 nde mpona ndenge Tshangu. Oh, na comprendre ya nini na ndenge Tshangu mpona nini naka na car te, naka na transport nga mona kiti wana na ponga bina zuma car bi sia ta misango mfuta car 500. Mais na leki ba biso tout ba ba wana. So na bi tout bolimbisa nga. Ba ba mise belé biso tout ba longo ba kima. Ngaka na sima podium. Mais soki le roi de la forêt atali nga bi, ah, petit oza na face na makambo ngo, mais eza nini vraiment petit oyo? Po ye pe aza na mokolo boso ko tsa akoki ko appliquer trop. Boulot pe kufi. Ngai 12 esalaka mpo na bongo. Mpo ba mise ebele bana ba ipene, ba nini, ayaka na kala, akoleka, akoleka na service kaka za moko, mona Gombe, neti ba héritier lelo. Gogan, aza na ba masa ebele mona Bandal, soki azalaki mona Bandal, peut-être lelo nayebi te. Nde ve na mopa alobaka. Soki mana azalaki mona Ina, mais nayebi, soki nga soki mona Bandal. Mona ba ngiri kote neti ba ve na nga ba bill. Mais na bima lelo miso na bibi te, mais kare eza. Mais tango mosusu na mabele na nga nde bato bazonga sima, parce que na ba poto na otanga ba prêtre. Hein? Ba prêtre, na otanga ba prêtre, na otanga ba Stevie Kazadi, baza ebele, ba ve na nga panneau, baza ebele, batango na ba kara danger. Mais tellement tona ba millions moko boye, oyo tobima, mutu asona makambo na ye. Akobenga pe nga, ah, Seda, oza, oyaka besoin.